Maman Mbote. Maman Mbote. Mega ko expliquer biso to kuto na la police ba kangi opona. Na lelo na expliquer te na pe na lelo na loba te. Ozana lelo ko expliquer te lelo loba pe. Na loba te na pe na lelo na ko expliquer te. Mais to moni bela ba kiti yo o escroquer neto yoki. Mais mega ko expliquer biso. Kaki mena kende nango. Ba kiti na bango yango wana. Yo na bango bo komi na ndeni po ko na la police. Eh maman. Et comme il boni gaspol na moni bo aussi na la police. Na ebité. Ngape na comprendre nde ba meminga. Yo po comprendre nde ba meminga. Siko ba kiti ngo ke na wapi? Na ebité. Na ebité. Et place ngo ke ba kiti te. Maman si ebele ya bateau en plus ba plainer na ba bimé belé. Bateau nyonso batemi po na bango il paraît ba biko sala ngo bana kala ba nyonso batemi likambo ba kiti maman répondre non na ebité na pe na likambo na loba te so bateau nyonso ba ko so makam Papa Mbote Mbote Mère ko expliquer ka ya maman oyo to kutina la police la sali musala ya kitoko asali ononi Mama oyo azwe sanga conflit na quartier na kota isika oyepa nanga madame nanga teka masanga mama oyo ya ngo mususu akuti bana nanga mwana nanga mwasi na bon nanga tuni bango te boteka masanga awa bana bia toteka masanga abio na batu nanga tosa muziki so toza 15 tosa muziki po na oyamba bango awa bana babite biso awa toteka masanga ya komela awa te topesa mutake toza bakiti te ona ebi place baluaka bakiti azwi bana oyo te ba omemelanga 15 chaises côté na zero loué accueilli par ba voisin moko après 4 parcelles et par 4 balabala ba loué 15 chaises aye nango akoti na kati ya lupango nanga azwi asengi na masanga bandi komela avandi orke bango siko bato alopango wana kota loki batini mwana bango tala kote bakiti ekoti mukete ya abimi haki abina kezi kolanda bato wana oya ngana oya na bango awa baomela masanga akeli sukuna azwi ba petit musana nzela ke abakisi 50 chaises siko na lupango wana ka luwaki basiko bango kuna bayebike bakiti yango eza epa na ngai akei komiti butu azwi ata ya zongi na ba 15h 16h a changer bakiti so azwi akala tiki azwi 15 ayaki nango atiki 9 abina zoya na keso bato wana banda kenda elobi nango tongo tomona mama ko ta no loba kiti baye na tongo te toza 50 chaises biso ezali aw biso bibiso to loyi baketo mwana mwese na yaki azoki bana bake bafundi na la police to komi kutro samba ti to lukaka ye amona na kate oka escroquera biso toza na dossier na auditorat militaire to na ko samba bafunda na mikolo nyonso ke ngam na escroquera bakiti na bango alelo peka après nzambe azamunene na uti ko pa vie na ngamoto sala ne vie Antoine nazo bima na epa wabelo ka kote ndako wabelo zali na set na kuta na ye na bana moya mike ya mibali bango pe bana ngombe ba misato bana mai misato bazola ndena sima mbango esipula kama mo beti ngombe mo so na mona yote na legi tellement jour ezaka na lupango ngai na pongi na lega na mona na trace mo na simao to akesi ko na baluki na tela moni trace na ye na sima ngabe mo so escroquer biso ye na bandi ko filer wana basala action ba kitite na bandi ko filer to uti kote ya Luemba nazo filer ti to ye na set ngana sima longa koti na mapango so escroquer ba kiti memisi bana oyo Maman Mbote Mbote papa yo pe maman likamba kiti papa aya na ndako lobi bazo ko ndeko pesa prédote na ye na pesa ye 50 chaises na 13 table papa amemanga 50 chaises na 13 table tokenda kutu komanda shiko tokangisa ye defo na auditorat militaire mwana mwasio lelo na vana kana ndako papa oyo bayaka ko loba kiti bakende ko sala fete pa na ye nzoka nde lokuta escroquer bango na masanga nani na kima babengi nga yango to ye lelo na ko tala justement ezaye mtu amemanga bakiti akenda nango elongi obena yango pesa yango na basili na kitambala ndenge akangaka lobi azo sala fete ya libala maman bakiti ya biso moi sio aye lelo aye pa na biso aluka place ezaka lupangu baza manifestation so muziki basa muziki bapesa ba place bafanda baosoma masanga biso tona barte o sava to loka to zebele pour la senga to ko louer bakiti ngana memie ba de camarade na ngai azo bakiti
ade aza posa 25 liboso bandaki 30 o 25 babi kuna toza posa kaka aza 15 bapesi aye so na meme so place muso azwi 10 to meme 10 wa toyena wana ndako na nsima akei azongi mpa mama na ake kozwa susu 35 chaise ya mama batu aye nango plus 15 wa azwaki yango pesi 50 chaise amemisi bana baye nango na nzela babengi nga na bengi boyo bakiti ekomite nde na bandi koluka na ye kolanda yo mona bakiti